Bonjour à tous les saints de Dieu, les amis de la parole de Dieu, qui méditent la parole, nuit et jour, c'est le Josué 1:8. Que Dieu vous bénisse. Shalom. Jérémie 23, 25 à 40. Bien-aimé, avant de partager ma vérité, je préfère de lire d'abord du 25e au 32e verset, s'il vous plaît. J'ai entendu ce que disent les prophètes qui prophétisent en mon nom le mensonge, souligné, qui prophétisent en mon nom les mensonges disant, j'ai eu un songe. Jusqu'à quand ces prophètes veulent-ils prophétiser les mensonges, prophétiser la tromperie de leur cœur? Ils peuvent faire oublier mon nom à mon peuple par les songes, que chacun d'eux rend compte à son prochain, comme leurs pères ont oublié mon nom pour Baal. Que les prophètes qui a eu un songe racontent ce songe et que celui qui a entendu ma parole rapporte fidèlement ma parole. Bien-aimé, rapportons fidèlement la parole de Dieu. Rapportons fidèlement les songes, dit l'Éternel. Ma parole n'est-elle pas comme un feu, dit l'Éternel, et comme un marteau qui brise les rocs? C'est pourquoi, voici, dit l'Éternel, j'en veux aux prophètes qui se dérobent mes paroles l'un à l'autre. Voici, dit l'Éternel, j'en veux aux prophètes qui prennent leurs propres paroles et la donnent pour ma parole. Bien-aimé, tes propres paroles, qui veulent dire aux gens que c'est Dieu qui a parlé. Bien-aimé, tout la vérité. La vérité n'a pas de tombeau. Si c'est pas Dieu qui te l'a dit, montage nanga. Mais qu'est-ce qui se passe? On se masque derrière la parole de Dieu. Non, Dieu m'a dit, Dieu m'a révélé. Peuple de Dieu, soyons vigilants, soyons prudents. Ma prière est que Dieu nous donne l'esprit de discernement. Parce que le temps est devenu mauvais. Et à la fin, au verset 32, voici, dit l'Éternel, j'en veux à ceux qui prophétisent des songes faux. Bien-aimé, il y a des songes de montage. Non, na lota kiboye, na mona kiboye, ya no kuta, pour nous intimider, pour nous influencer, pour nous kosa. Oh, répands-toi. Toi qui as de tels comportements, il y a un rose, un montage. Qui les rencontre et qui égare mon peuple par leurs mensonges et par leurs témérites. Je ne les ai point envoyés. Je ne leur ai point donné d'ordre et ils ne sont d'aucune utilité à ce peuple, dit l'Éternel. Bien-aimé, soyons prudents. Soyons prudents, l'état est devenu mauvais. Aimons plus la méditation de la parole, parce que c'est elle qui est la vraie prophétie. Toute prophétie d'influence là dans la parole de Dieu pour ne pas être emporté par des faux bergers, par des faux prophètes, par des faux pasteurs. Que Dieu vous bénisse. Examinez toutes les choses. Retenez ce qui est bon. Bien-aimé, ne te laisse pas faire, ne te laisse pas emporter. Que Dieu vous bénisse. Tambusa basaya nzambe bazoteya biso tolingi koyoka te. Basaya nzambe bazoteya tolingi koyoka te. Tolingi koyoka te. Tolingi toujours mabe.
soki totali epai towuti na mokolo na lelo tala distance yo moko omitala otambolaki nzela nini osalaki nini nde okoyeba munene na Nzambe. Okoyeba munene na Nzambe. Sunga ndeko na yo, sunga moninga na yo, tolingana na bolingo ya solo. Kolo Yesu Nzambe na bomoi azotala biso kuna na lola, akotala biso tokomi na fin de l'année. Bozali kobonga masikoyo bonne année ngoya bozoke esomba biloko te fona bongsa biloko bonne année. Bon pona Nzambe na yo bongisi ipona sombe lamba ifona leta na bonne année. Oh moningami banga Nzambe babiluka liboso bokonza likolo mosusu ekopesa mayo nsima. Me lelo oyo mutu moko azokanisa Nzambe aza te. Mutu azokanisa Nzambe aza te. Ke basala na Nzambe aza kuna naluka ata napesa bango merci ata secret ya pamba te omona te mpe te bango balekisi. Me musala bazosala wana eza munene. Balingami ezali pasi pe mawa. Basala na Nzambe bazonyokwama tozomona yango te. Kaka bakritike na bakritike bazoteya biso kaka bolingo. Yo ndeko mwasi ndeko mobali oyo ozala na makambo ebele ekangami na kati ya motema na yo, fongola motema na yo na mokolo ya suka omona nkembo na Yawe. Tika matongi, tika kofinga, tika pe olamuki na tongo osukuli olati obimi na ndako na yo ti na ndako ya moninga na yo to ya ndeko na yo okomi pe na kiti ovandi bobandi pe na priere te ale bobandi kaka kotonga bato. Omoni likambo oyo te tika yango. Soko tika yango te etali yo kosuka mabe. Asuka mabe ndenge nini? Nzambe apesaka mutu likabo na likabo. Nzambe ayebi. Ayebi. So akopeo jamais mukumba oyo kokate. Nyonso Nzambe asalaka apesaka mukumba. Ma lelo batu mingi bakwei. Epesa pasi pe mawa. Ba mingi bakwei. Bolingo ekiti. Kosalisa ekiti. Nga pe na kosala susu te. Nasali mingi. Ayebi teke monguna yaki kokosa ye po akweya bakoka na ye. Nga na kosala susu te. Nasala be mingi. Nazwi litomba te. Abo? Bon kolisa sala mingi. Animaki na kufa. Ti amemi kulusi na ngomba Golgota. Asengaki lifuta nini? Asengaki eloko te. Bongo yo olingi nini? Nzambe. Nzambe oyo apesi yo musala wana atika yo. Yo ndimi atika yo. Bana Nzambe bofungola miso. Tango ekomi pembeni. Tango ekomi pembeni. Bosepela bino bona nebe bozosepela. Mais bosepelaka temps de la fin izokoma. Na bomoni te bolali pe. Bolobi non. Osombi basoso, bangulu, banini. Boye bolambi. Se salama te. Bolambi pe abo silisi. Mbula tango ebandaki. Ekata yesu na fecha ngobe. Bosali yango te bobini yango pete eloko te. Ale biloko so botiako na basache bokena na bandako na bino. Na bomona te bosakala kaka na Nzambe. Nzambe basaka na ete. Nalingaki leo na partage kaka moke mpona bandeko na nga bazosepela bonne année. Bonne année. Basali na Nzambe bokontinue musala na bino. Bokontinue musala na bino. Bafinga bachola. Bino bokontinue musala na bino. Kala te tokomona munene na Nzambe. Oh, alléluia.
Koya mwana na Nzambe banani bakoyamba ye bayenge beninde bayambi ye esengo ekoya mawape ekoya bazangi kondima bakozala na pasi bayenge bene bakoyamba ye. Oh, lelo na sololi na yaya nanga nabengake yaya aza nyonso mpo nanga. En tout cas, to partager moi mingi nalinga toujours témoignage nanga po eza ya lukuta te ya solo po Nzambe alinga lukuta te. Na sepeli tozongi tokasi ndenge tokolaka abi na ngai mwana nga oyebi ndenge tokolaka ngai abi nayebi ko koponaka bilongi ya bato te, koponaka te. Soki olingi osalisa salisa mpenza salisa po eza mawa kopona kaka oyo yo nde osalisa bana ya bato mosusu osalisa te. Ngai abi nga kutu kuna soki oluki nga nazalaka te, yo moko oyebi ngai nakabolaka te ndenge moko. Bata mokili nde oyemona bazoloba makambo kasi to bayebi yo nzoka bayebi yo te. Ngai nakabolaka jamais bana mutu nazanga na nga mais oyo aza pembeni na nga azwa mpo nayebi ke na loni nazoloba na bamama oyo banyokolaka bana bato, bamama oyo baponaka. Nazosala yango mpona bolingo na Nzambe po babimino boza bana na Nzambe abiti oza mungwa mokili mungwa partout azali epesaka gu me ya yo mungwa na yo ezaka mpona nzungu na yo moko. Soki olambi nzungu na yo otie mungwa na ekoki esili nzungu ya voisin bayeli yo olingi te otiki yango ozwi kutu mungwa olekisi biloko ebebi mwa oli yango eza te.